Bonjour, bonjour, j'espère que vous allez bien. J'espère que vous allez bien. Merci parce que vie oyo eza ya biso te vie eza ya nzambe tata. Merci mingi na biso tout ba bolinga ka maman Eliane Mitu. Bino ba bosse pela kana maman Eliane Mitu na pesi bino merci. Mais toute fana lobaka ke soko mulo za mutakanda, omulo za mutaketo, omulo za mutak motema pololo motema ngai kotala ngate po sani ni bosse pela na ngai te. Surtout yo na ye na ye kuna. Soza mutakanda kotala ngai te po sani ni merci mingi na bino nyonso tout ba oyo bolinga ka maman Eliane Mitu bino ba obo partage ka ba émission ya maman Eliane Mitu surtout bino ba oyo bo sepela kana musala oyo ngai na sela ka bino na pesi bino merci. Alors ndeko soza mbano bo sokuta na nga na za maman Eliane Mitu na za na service traiteur na nga ona sala ka musala ngai na sala service traiteur la providence soza posa ko sala fête na yo oza posa ko sala fête mo za kitoki ke ndesango za malamu ko hésiter te numéro na nga eza koleka wana bengo be maman Eliane Mitu na ko sala mo la qui te copie au salini au co sepela. Alors le lot au solo la boue ce présent banal bosonan au sabonnette n'a pas au s'abonner na Eliane Mitu TV. Après avoir qu'au s'abonner ou activer cloche de notification pour ceux qui émission à si que côte n'a qu'à ta chaîne à biso ou yé bakana koloba ko yé bakke émission à sika et côté na chaîne ni à Eliane Mitu TV. Ce qui peut t'aller en haut au sepel n'a au partager peine à bande de commons parce que ça n'a pas de commons au peu ba yébi chaîne à biso te osaka malam ou zapé contribution à yo au tel émission au sepel n'a au partager au tunnel peu bande de commons sous et qu'on permettre la bande de commons sous baye ba chaîne à biso et pour basse à nini ba s'abonner beau s'abonner beau s'abonner massivement à wana chaîne na biso ya Eliane Mitu TV. Lelo toko solo la boyebi ke na uteko sele emission mon kone pse mne ke mikolo an toko na zongi même si na bando partage emission mon kone na journée a pas de souci mais au moins régulièrement par la grâce de Dieu boko bando komo na nga mikolo parce que naza vraiment na tan yako sala ba emission so ko zana li solo ko zana posa to partage mon na bande ko ko hésite te nime on nga ya telefone ni ngona binga nga na osa nini na ko partage posa ya motema na yo so posa na publicité na yo oza na posa publicité eleka ana kati ya chaîne na biso ko hésiter pété benga maman Eliane Mitu mais pour la mikolo oh to zola mikolo mibale misato ah to zola mois de novembre kalate to kota la mois de décembre le 8 décembre to koza la bongo na concert ya monene ya kafu kafu ya mosali ya nzambe oh to bina kombo ya mama lombongo ya lobi bongo donc mbula oya vince les fois c'est pelisa bana ya France. Donc partout si vous allez na kati en France, billetterie c'est fonwa mi déjà. Kota osomba billet na yo. Po mukolo ngo bino mo ebiti. Abongolaka makambo oyo yanga ye. Abongolaka makambo oyo yanga. Tika kolela ndeko. Yeso zana bomoy voyez que maman leur mon a sepeli sabiso peut aso continuer toujours na ko sepeli sabiso. Alors famille du cœur bon mon ko boko ta déjà bozo ba billet pour mon ko faut totana ma penza pour mon penza que oui famille du cœur bon mon ko ba mon ba ke ko sanin ko kumisa mon konzina lola eh na mitiki obimana ngai Leboko na yo na mokongo na nga etindikanga Yambala oyo na lati elamba ya nkembo Oyo nzambe ya pesi nga nanya botola yango Oyo nzamba pesi yo mama Oyo nzamba pesi yo papa nanya kubotola Muta kubotola zate Oyo nzamba pesaka muta mukili ya kwa kubotola yango Te alors ezali bongo le 8 décembre na Venise to bosa na te to somba ba billet malolo mukolo foto kuta na Venise ha to kuta na Venise kuna to somba ba billet to kende kokota po to kumisa nzambe tata mois de décembre le 8 décembre to bosa na te to kende kokumisa nzambe na ba nzembo mai ya misonanga ye e komi maya komela oyo nazanga kilobi Lelo yo eko miyanga. Ha ha ha. Ah ha. Eh. Manzembo abuwe. Esingiko sani. Ukende kukumisa nzembo. Kwa yuka kola na ngonde ngemo kwa yemba kongona va rock. Pande kule yetu kusuru la abuwe. Na ute kusele emisyon. Nde kumuwa simu kwa pesa ki rapor. Na eglise.
y a Bostra et pas y a papa Charles Bameko. Mon long a ni à maman mami. Pour Mikolo Bansani, mais le Kakuna vraiment va sur la mingi na makambo. Oh, et ali famille. Oh, et ali libota. Y a mon nez Mikolo Zaba si je pensa. Oh, et autres Kakuna Mikolo. De comment on s'a télémaki à l'obaki que pasteur Mobali Nanga Aza Mukongo akabakate. Mais son ami ou fumo ramontambo ezate. Kisala kindeke ezate. Habi ke mi bali abakongo. Baka baka te. Ngata on a sele mission la bito lo kongo abakongo toche bakongo de kote. Tolo baka ka mi bali en général. Ke mingi basa panini. Baka baka te. Na sepeli paske zana de komo kwa tali emission. Abe nyinga po aib sa nga yu ke. Mama nito. Na landa ki. Ndengo lo baki ke. Mi bali abakongo baka baka te. Te mama nito lo bayi bo ete. Maman ni to achaki voice ya ndeko oya lobaki ke mibali ya bakongo baka baka te. Alors ndeko wana mwasa lobi ye eloko wana vraiment en tout cas amoneza ya solo te paske ye mobali na ye aza mokongo mobali na ye akabaka 100% la voilà exception zanga rate na makambu nyoso to abi même na entourage na ye ana baninga na ye 5 babala kaka bakongo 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 mi mabala na bongoza Sweetie, ma bie, exception zanga kate, wane zaka abato, babeti mabaku na bango na baze lo. Alors, le toko kontine li solo, toko solo la, boy. Moutou se kwa tal nan emission, luka o comprendre na sens ya emission, emission o elingi koloba, nini. Hotel penza emission banda ne balinde, tu souka po comprendre, na kate emission banda kendenge nini, Moutou na weza kindenge nini, katikati za kindenge nini, makolo eza kindenge nini. Apo yo posa lozu conclusion na yo. Eza nande komu susu, tango asise ka kotele mission wana abenga kingambala moko. Abi mama Elian. Mama Elian, yesu ko mobali na ye, aza mukongo te. Aza kaka kongole. Na ebu sibi noke, nde kwa bengi maya misu za kotanga maya misu aza kolela. Na ebu si mama zwa kimia tika kolela. Nde kwa lobi ke mama Elian. Epa ingana zali, mama wana yobi bavanda kana Canada. Abi awa na Canada sika tozana mobali. Mobali muta bengi sangai. Na kukuma nanga awa ndenge na ya mama Elian, tozana mikanda, tosala kamisala. Ya salaka, bi mama Elian na salaka, ngana salaka. Nabi makana 4h du matin. Pona banda kamusala na ngala 5h. Mena ebi siyo kaka nenge mama wana lobi ke mibali mingi fish de pay na bango mwona nakateka ya basi. Alobi fish de pay na ngai. Kont na ngai. Ba kod na ngai. Nyoso ezana maboko ya mobali na nga. Ye mutajiraka nyoso. Mama Elian nazana droite ya koloba kena longolata 50€. Na somba ata eloko non mobali alingati akendaka na carte nanga code nanga asali ba course azu carte abombi ndaku oyo tofuta ka maman Elian ezara 50-50 50-50 Loyer na biso $2000. Ya chaka $1000, ngana chaka $1000. Courant atie moitié, ngana atie moitié. Et le konyo so tokabolaka 50-50. Mais problème eza ke ndenge tokabolaka 50-50, ngana zaka toujours perdante parce que ngana zwa ke lokote. Na zwa ka eloko mokote mama. Nazana poto mele kwa nazana poto te. Kola te lamba pasi. Kosala suki pasi. Kotin na mungo na kongo na libota na nga pasi na kukakate. Na kukakate mama. Pona nini mobali nda jira kanyoso. Mengai. Na mungo na fish de pay na ete. Na yebi konti na ete. Na yebi ni mwa karti bankyari na ete. Mem koda telefon na ye na yebi te. Me ya yebi nyoso ya ngai. Ngai. Bapara na nga na kongo. Na kukakako sali sabango te. Soki na senge. Ah papa. Nazana posa na tinda la taba mamata $100. Ya nini? Mwane zaka yo. Babota ka yo moko. Pona nini ka fotinda la bango. Yo ya kipoto pona kukipe famina yo.
ebongo famille nanga nga na bengisaki yo na poto nga na bengisaki yo te na poto po yo ko salisa ba famille na yo na bengisaki yo na poto po na bala ki yo to boti bana to sala vie na biso ya lobi to sala vie na biso na boi te na ndimi mais ko salisa ba parents nanga yi eza mabe mwana asalisa moboti na ye yo moko yo toza na bana est-ce que bana na biso oyo tango ba kokoma na age moko ki babandi ko simba mbongo soki babandi ko pesa yo mbongo to ba pesa nga to ko boya yango pourquoi na sesa ba parents na ngai te abi mobali alingaka te alobi maman Eliane ba sous-vêtement oyo kaka oyo nga na sala kana ba sous-vêtement mama une année na changer ka yango te pesa nga carte na commande ta ba sous-vêtement hein olo ko mandumba pona nango ba ndotala yo na ba sous-vêtement wana olo ngola mbali musubi lamba ngai mo te longola bilamba ba sous-vêtement na lembi yango te yo le mango ndenge nini mais a préciser que mobali wana aza mukongo te mais lo ekolo na epe na koloba te parce que ngai na zaka mutu ya division ba ya ba bikolo te nga na mu luba 100% mais na bala mukongo 100% makambo biko le pana nga awa na ile anitu tv ezala raté awe pana nga ile pa maman Eliane tribalisme ezala raté pona nini parce que rdc ya onde sangi eza rdc eza ya bakongo eza ya bangala eza ya batetela eza ya batabandundu eza ya baluba eza ya bamongo muta kolongola mutu na kati ya mboka RDC oyo bikolo biso to yebi azate po eza mboka na biso alors pas de tribalisme pas de division ethnique non preuve ni que bikolo tozobala na bikolo na bikolo kala na baboti na biso pona fonama parenthèse moke bomo tingala amolu ba 100% de père et de mère mais soko tena bande ko nanga nyoso na libota na biso po kota 100% de père et de mère baza to kabon 50-50 pona ni parce que to bali biko lebele o babali bangala o babali bakongo babali batetelo babali batabandundu c'est ça la RDC donc a tribalisme zalati nga awa na zalaka na et loko babingi tribalisme pa nanga awa ezalati na koza amwa fier nanga ya ekolo nanga ah na muluba e biso baluba to subara na mbetu biso baluba to za kaboye biso baluba to za kitoko to za la kaminene to za la pembe esko to baba to subara na mbetu et ça ni ze le rote oui biso baluba to subara na mbetu ya problème te to suma ba matela tout le temps do to komi so bato o bate ba matela ba to mbongo na ninga o sara na te po biso baluba quand moi c'est muluba eh akoya ya pembe na subara na mbetu mais to comprendre que ça jaloux que basi ya bilongi mabe zuwa na bango mutetinda ka yelo bake basi ya baluba ya pembe basuba kana mbeto oliba bake basi ya baluba ya kitoko bako kakoluba bongo to ba basi ya baluba ya pembe basuba biso peto nimito suba ka na mbeto za problem te me awa makamba tribalisme za laka te pona nini parce que toza ba congolais soki to zongi na tangu na biso to zongi na tangu ya MPR tata be moko mama be moko ekolo be moko mokonzi be moko voilà wakika mwa parenthèse pourquoi parce que nan ndeko moko on a solo la kine makamba babikolo na yebise ah pa na makamba babikolo ezalaka te discours babikolo boka ngo na mopanzi voilà donc mama biso oyo ekolo pe mobali na lobela kinga mais je vous assure que mobali ngo za mukongo te mais aza ko sala mama oyo boye mama lobi sous vêtement kale sona soutien aza nango kaka 3-4 hein? Mais mbula mobimba soko ayebisi mobali na soma mobali alinga te olongola mbali mosubilamba mpo amona yo ngai moko abi mama oyo okako esclavagisme milibala te abi mama okokondima ke karte na ngai salaire na ngai nimero na nga nyonso tu na maboko na ye me ya ye ngai nayebaka te même ceux qui nous savent à course, nous avons 50-50, nous avons 50-50, ba charge. Mais tu as comme un collier, collier à 100%, nous avons un namoutou, un carte, un carte, un carte, un salaka. Mais où est-ce que nous conseillons ba parents dans la réalité? Ba boti na mwana sali sa bango ezate mais pas na bango atindaka au monde na Western Union papi a Western Union Nicolas comment na ka osalika na ordinateur ra titi réponse que kuna ba ko atom sa
bien koma ki malamu tozwa ki mukomusu na vanda na bandi kolela na bandi kolela alobe ngozole linga binazole la pasi pasi ngam na longoli na mboko ozala ki kuna na tanga na ngai pe komine na ete pona ebi boya ko sasa na ba commentaire bata ba matema makundu na kutu na kipate na basoza mutakala otala ngate po se pano na ngate nga la longoli okune sko za na fin fond na memi yo a na Canada yo ba kole la passe soki na beng sa rande ko na nga soki na beng sa kata leki na nga moko me na bengi sio sikone na bengi sio olingolo bake pasi ya famille na bino ya libota na bino yo no muto kosili sango nga na bengi saki ote pona yo sasa famille na yo nga na bengi saki pona bala ki yo to sala o abiso famille to bota bana na bime to sito boti bana to sali famille to saka musala ninga ni yo sasa libota no yangala sasa tabiye ezambo na nga na bengi saki yo atunya lobi est-ce que ceux qui bengi saki leki na yo ya mwasi to ya mobali so bengi saki leki no ya mwasi et qui a zana mobali lokola yo asali sa famille on monte ko travailler na perte on monte travailler na perte mais nga yo bengi singa na boteli yo bana likamu nini na ko sunga libota na nga ite abi mobali albi moli mona servitude de pa na ite mais ye mobali na famille na ye atindaka asale la ka famille na ye mais moi c'est alobi mama pasi na zana poto na o souffrir donc ezake na sale la kande mobali na sala Canada na sale la kande mobali abi mama Eliane manto moko moko na sale na ngo 15 ans moko mobali to na bilamba ngo sema po sa oni o sale na bilamba na poto ba bi marate to bi marate ke na wapi ka na église ka to ke na ka église pourquoi elambo ke na ngo wapi mais entre temps yé moko ala taka donc ngai esclave yango na yena yebisa yo yango na bengi yo par rapport ya mama oya lobi ke mobali na ye akabakate donc mobali na zaka yé moko te za pe na collègue na zawa oyo akabakate mama ile na ko lié loko ya volonté na ngate nde mo si penzo za pe lobi en tout cas le lobi na olamba te na zo taba na to ke na restaurant et pas mobali na nga ele kakate dito ke carte za na maboko na ye na mikanda na nga ezaka na maboko na ye nyoso sous prétexte ka ke ngam na bala na longola na kichasa na mwana na poto soko yake na poto na mbonga ba parana yo olingwa sesa ba parana yo me le kolo ye na mbonga ba parana to na mbonga na nga tike la nganze ba kosali sa ba parana yo abi ya moyi kamoyo olbaki ke basi mususu ba ko tika la ba femme seule pona ba comportement ya boy ko ngande ngela za boy mama mwana na boti asuka azana 8 ans soka mwana nga kokisika 15 ans na simizela na kei na kobima Canada na ko États-Unis na kobima parce que maman moteme se vimbie lembi maman tu nokoma kobela attention sino kansaka mobali ba comportement ya mobali nazoka ni saba famille nga mama nga mawa mawa waka mama biso to wana pasi yao kaka mama na kotinda mama na osala te na komaka kokosa mama na zo sala te mama na zo sala te na komaka kokosa pona ni parce que moi na team de loko ezate na na poto me ba para na nga souffrance na souffrance c'est vrai que na kokosi sa souffrance na bango te mais ata 100 dollars yo kosume bango ta fufu yo kosume bango ta sukali basi ba koli na bango mobali alinga kate kaka po ya bengi sanga na poto donc a bengi sanga na koma muumbu yango nazo bakisake batu bakondanaka mingi te mwasi so atikali ye moko neti ngane na aboye so mwana oyo akokisi 15 ans na abomi libala na tuni pourquoi 15 ans bi parce que na bi 15 ans komi na esa va pe nipe na kokoma majeur na abomi na ngana kei na kobima na kokende na kokota États-Unis na mikana na kokende na kokota na États-Unis na kende kobandela vie na ngai parce que na ko souffrir ka aboye te ay mama ile na botele bana misato na boti bana misatu mama donc ya mama abisolo baki ke
aza ko telem la place ba zolo ba ke place to ba ki ke batu mi bali mingi ndeba komisa basi ba femme seule ba comportement ya boko supporter ti wapi abi ya mwana ba mama kalami ba saka ba malheureuse pona ko supporter soko atali famille azota la mobali mobali muta lesa ka famille na biso mobali soto na problème to kufeli na famille ye mutakundaka mobali mutasungaka ye mutabeng saba tunamboka ba mama mingi bazalaka ba malheureuse na kati ya mabala mais na mokili ya lelo mwa sa kolinga koza sou malheureuse te parce que mokili se changer et puis ba mama mingi akala bazaka kosala te kosala bilanga na kokende musala koya na salaire à $2,000 $2,500 $3,000 et alors kola te nenga ba mama banda kokende bilanga. Il y a un homme qui a 15 ans. Na a la femme seule. Na préféré la femme seule. Na a na mobalité. Na a na kamusala. Na yaka na mbongo na nga ya salaire. Na a s'occuper na nga mokope. Na s'occuper libota na nga. Na a pe na baleki. Abi mikana na nga. Passeport na nga. Carte banque. Nyon suzera na boka mobali. Ngai eloko moko te nzembo kaka ngam na bengisa yo na bala kyo na bengisi yo na bala kyo na bengisi yo oyaki apona osa sa famille na binote alors apona kosuki sa bandeko toyoka nzembo bayema telefone yo bolimbisi ah, vous comprenez, je suis à la téléphone. Moi, je suis à la téléphone parce que le bureau n'a pas de téléphone. Je suis à la téléphone. Je suis à la santé, je suis à la santé, je suis à la capacité de faire ça. Donc, responsable à la bosse, je suis à la santé. Je suis à la santé, je suis à la santé. Tant que je suis à la santé, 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 je ndenge to kola kana kongweza ka bongo kasi lelo o makambo changer mokile zo changer zo sala ke mobala ke ndaka musala ayaka na mbongo mwese ke ndaka musala ayaka na mbongo ta mobala ke musala na mbongo mwese na mbongo cela veut dire que mwese na suna charge ya mobali a 100% te de toute façon mibali ya poto mingi te ndenge mama biso benga kinga na moye po ayi bisanga ke ye mobali la futa randa ku 100% ye mobali asombela ka ye bloko nyoso mobali asela ke nyoso bazana bango. Mais bako za ta musoka 10% 90% ba tikali bazane ngwana te to le ba vérité na ndenge to vandaka na mboka ya mundele ezaka pona biso ba africain te même na bango moko mindele bazane ndenge wana ka pona biso te même mindele bazane ndenge wana yango mindele ba na système a cadeau avandi pesi moninga cadeau po yebi ke ba partager ka ba charge nde ba partager ba charge ana posa sa moninga mo plaisir cadeau anga sa moninga plaisir cadeau nga sa moninga plaisir cadeau. Biso o le to ana chance za ke mobali asalaka mwasi asalaka. Ta mobali a osala, mwasi azo sala. Donc mwasi a pe na posa ko senga mobali mo te ke pesa nga mbongo na somela mama semoul. Non. A epi ke na musala na ngande nazo sala, na mwa oyo na kolongola 300 euros. 300 euros oza pona somba semoul na biso, na somba maïs, na somba carton soso, na somba mabumu so poli obengi mama ile ya nitu, la providence alimentaire ezali. Bah, va saluer livraison de l'okwana, nyon. Soit que tant on a sali bon akwa kosu ko somela bango après 2 mois. Ou après 3 mois, nena kwa kosani ni ko somela bango. Si kon neti mobali, pourquoi yo ko sepela te moi si asunga libota na ye. Ma pe anino zo mona po moi si ale sa mama bango se moul. Mama bota ka mona po akola sali sa epe. Tokonda naka a mindelet. Ah ba mindele ba ke na kotika ba parents na bango na ba maison de retraite mais biso ba tumundu toza bongo ta parents na ta komi mo bangé ko kwa silimino osaka na poso tana o s'occuper na ye alors tant mo bota na bon moi ce qui possibilité ko lesa ye tika ya lia et surtout ke na poto moi ce soit ke ne musala azo dépendre vraiment à 100% na mobalité po bisa mo be ke pesa na bongo mama nga azo bela ba traiter mama na nga lia non tant mo toza salaire net à 1000 euros. Et déjà que na 1000 euros ou 500 euros qui na pari ya ndako 500 euros kosa ba besoin nanga 500 euros nanga etikali na kokosomba mwa liputa nanga na kokosomba mwa rouge à lèvres nanga na kokotina pe 100 euros na mama na biso na kokosesa mama kuluta zo sanin azo bela nous sommes des bantous et kona ngoto za ba congolais
Vous savez, Congolais, tu as battu mon thème à ma bête. Vous savez, Congolais, tu as battu ton lien quand elle est en famille. Vous savez, Congolais, tu as que. Non, on a un rossel, ça y est. Papa, qui est un rossel, ça y est. Papa, qui est un rossel, ça y est. Bisso, va congolais, tous en bon, to colline, yoana. Alors, bino, papa, va congolais. Au besoin de comportement, y'a aucun bon à bassi. Mon à moi, si. Au ben, si moi, si la porte, pas à moi, si na yo. A celle, la comme ça, la bête, na boutou. A celle, comme ça, la colamba, la moi, na cuisine. Alors, bon, on a eu la question que yo, ce qu'on a recommandé, quand on a non, papa. Si qu'elle a pas mon inga liberté, n'a bon, on a eu. Et puis, faciliter au besoin on a poto, bosso qui para pesa la basse na 100%, te nenge te mwaka les alaka. Pour moi, si a pota qui est naka moussala, ayaka na salaire, lomeya. Ayaka na ou, yonke basi a poto, batungi saka mi bali a poto, te pona makamwa pesa nga mbongo. Les alaka te. Basa poto basi na mi bali mbongo te. Parce que basalaka, basaka pe na mbongo na bango. Ba papa oyo pona ko suki sa, o bozo na ba comportement ya boy. Obi ke na bengi sa mwasi. Loko la mwasi aya, mwasi azo sala, ana droit na mbongo te, nga mtu fona zo mbongo wana, na bando sala boy ba papa eza mabe. Likola ba comportement na bino yango basi baza ko décider ba bo mama bala batika la ba femme seule. Ba comportement ozo ti na basi ba bo mama bala batika la ba femme seule. Pour moi ça zo mona ke na za na mobali. Yanga nyo soza kozwa. Vometo za la te ponga la sa nini. Ne ba kojere yanga. C'est ça le problème. C'est ça. Yango mwona ke mwasa la ki na katse ndako alibala. Azana mobali. Mobali azo maltrete ye. Mwona bako kabona. Yako kwa na mboko wa jigolo. Jigolo anta msuka pona posa nzoto. Membongo. Ake na luka mbongo na ye moko. Ce qui mibali bwa niko reflecher ke. Basi ya poto baza ka charge pona binote. Basi ya poto. Bo sombe la kabango. Bilambate. Eza par hasard. Mi bali kuta ba kongolo mwona tana. Nde tu atana fin de l'année bo yasa la ta mwa sine kado. Ba amu ke 10%, 90% never. Bo meka ko revoir. Ba papa nyonso. Oye bo kanamelaka mbongo ya basi. Nkwa na bengi sa wana poto. Oza na dura na mbongo no tenga fona jere. Ba papa bo tika. Beau changer, beau revoir situation wana botika. Beau revoir situation na botika. Les amis la monte. Tant mon nina bimina tomba bina mokara 4h du matin. Tant mon nina bimina 4h du matin, ke moussala. Abanda 5h, azon à 16h. Ba tant wana yon sotou, nzon tonne mouté sali. Azon a pena boutou boye, mama balouka na akoto. Azon yon pe wana nanou, akoto na cuisine à l'ambelio. Quand même. Non, moi je ne suis pas en train de faire sa parole. Je suis en train de faire sa parole. Je suis en train de faire sa parole. Bon, revoir ma côté. Je suis en train de faire sa parole. Je suis en train de faire sa parole. Maman la nenga lela ki bongo. Est-ce que ça qui toko? Et puis yon mobali somo sa zo lela. Nga la longo la yokuna. Mobali koutu ya solo ko. Mobali ya solo. Yon la kamwa ke. Poni mi bali yoko bazaka ke. Mbongo za mou keso osel sa moutou mwanda. Je bongo so bozo lo kwa la ba. Son excellence lo kwa ba mesele. Ba papa kamere. Oye pe si mwa si nyon so. Waza na obezo sko bo lo ba nenge nene. Bo mouni mi bali ya solo bango wana. Mi bali ya solo bango wana me respect. Na ba papa le quoi ba caméra na petit exemple bon parce que oh ya sala ka makamuna misu tozo mona ke zaboye voilà OK moi c'est dans la nyoso tu oh ya lingi nyoso moi c'est lingi azo pesa moi si mon bala za ka bongo na ba moyena yo amuke oyo za na ngo pesa moi si na yo za na ngo moi c'est mona ke mon bala nga za ka na amuke o pesa nga bon ko la kozana ebele se ke na kozala gâté ba papa bon me ka ko revoir. Bon, mais qu'à quoi revoir d'à côté wana. Bon, ça là est fort. Maman, beaucoup l'on a beauté le mois si. Papa, beaucoup l'on a beauté le mois si. Ce qu'a lié, 100 euros, y a moi si, y a moi nana, y a ma bepo, y a bengi, c'est les mois na poto. Anna doit oulier 100 euros, moi nana été. Bon, mais qu'à revoir côté wana. Mi bala poto bwana ba charge mingi te ya basi. Mon bala poto a supportaka. A ce qui parana moi sa 100% azalaka te. Azalaka te.
Pourquoi? Parce que basi ba kenaka misala ba ya kapé na mbongo. Pona lelo to soki wana. Mon bali a solo solo ba ndima ke so aza ko soki pe na mwasi na ye. Pour mwasi ne ba mona ka valeur ya mon bali e pa ya mwasi na ye. Siko nde ko mwasi lo bia ka na 5 slip na soutien. Une année kaka yango wana kaka. A sukola tanda sukola tanda sukola tanda. Ah papa. Wana posa ba soutien ba kale songo ke lo mbali mon so bilamba. Ngam na mona ngam mbali na ngoko mona ba soutien na ba kale songo ke esie noni esie nzuluki. Biloko nyonso rotika na sa moyi. Alors tant mouta zan aba moyi. Les âmes abete pour profiter. Pona lilo to suki wana. Ki Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubari ki tatanza mkalo. Sa kumuna. Zamba nbe chanel banabete bonsu. Bonne journée. Boka mata babizun. Bye bye.